yango oyo ballon e ballon efungwani mwasi folata eloko ya valeur biloko ya classe esala surtout nde ozala no salite boye papa oyo ekosala o vraiment nayoki te obinaka nini te na ndolata mapapa salite boye ozalaka bien kolima obi oyo natia 8000 dollars oyo natie 5000 dollars. Yo, nini? Oh, boye colonel. Papa, na bien na te so bazwa bazwa matoi batie na sa mapeka na bi boye. Ah. Oyo na tiango 8000 dollars prix omoni yango wana. Ah, yo komi 8000 francs. Biloko yango biloko yango oyo ballon e ballon efungwami. Mwasi folata eloko ya valeur biloko ya classe. Aya eza kutu classe te aya ekomi école. Soki mpe elongo école ekomi université. Bafi ya classe kaka matalana. Ozalaka ata na saki te lipapa bien te kaka kotala baninga yango ezopesa bino ba jalousie. Yoka nso mobali ayo talo malati ketch boye. Nga kutu mobali solo olati ketch kitoko boye ata osenga nzoto te na opiao. Po ketch de ezoloba. Makemba e. Oh monsieur Nike ayebi yango. Bonjour pa moto eh. Ah lungwa yo lata ketch ya bien te changer pe ketch eh. Changer ketch. Na obenga wa papa moto. Ça va. Nzambe. Eh, tika moto ketch de befuka mosaka na moto ka mfu mfu mfu. Poni bizoba boye ekoti. Bakemba e. Yango ngai nakolinga mibali nyonso moto ya moto akotya ozwi moboti client mpo bango bazalaka le mwa client nde na si. Dada Makemba. Oh, LM. Obike nasali constat moko na babalo noko ezo biloko ya sika ebimi. Biloko ya sika. Oyo na kati yango kaka butu butu. Oh. Babalo wana mosusu wana eza. Oyo wapi? Esili te deja. Te eza palais. Palais, pas bino. Nakangi yango eza ndako. Ah, nada yo bien bato basala ba commande obombeli bango. Nga so biloko ekete nazongisana na nga o ndako. Naboyi tobomana. Ah. Ah. Atela ngolo ba biloko bien. Boyo mwasi na ndako abota te ta ya bana. Te to na projet na neo te. Abota na ye. Mwasi no kaka kosopa bana abota te. Akobota toza nde na projet wana te. Azwaka nini abota na ye. Eh kozala na mwasi ya likomba pasi ya osombela bebe ketch ndeni. Na mwa lokola ketch oyo ndenge ekokama. Wapi oyo? Oyo? Ah. Yo, yo olataka combien 100? Te nga ta 43 mais na mona mpe ya 45 on dirait ya monene. Oyo ya 40 tia boye. Ya 45. Te Omona te. 45. Parce qu'on a nomi boule ce qu'on a na kati ya boro. Pantalon mo ba noir, chemise ya pemba manga manga ce qu'on a kanga maboko mbapa kosa. Oyo eh? Esala surtout nde ozala no salite boye papa oyo ekosala o vraiment. Nayoki te obinaka nini? Te na ndolata mapapa salite boye. Ozalaka bien kolingaka te tokóma na babiloko moko tosala nde toswana oyaka mpoli boye poani oyo respecte bato. Eh, papa ele mokolo wana oyo mbula ebeta oleka boye na moi so achula inga na bi oyo so parfait eza te so alipeka mpe eza te tokomi na chula. Pour ton information so omoni nga boye na teni oyo te noti sport noti obeta bale heure moko alaka mpo otokaka so lipeka nde bimisa so achula okota na lipeka nanga nakangi oki solo mponi bilobela bato baleka ko oza musulman mpo bamusulman basukola papa mais so alipeka chula. Merci Merci hein. Ah, pa, eh, oza mutu na nga. Eh, merci. Ele. Nde na sosa ko bien yo lingaka te Oza kitoko. mutu na nga. Oya lisusu. Lele mutu na nga. Obosani. So na mutu na yo mo yebi mabieke bato balekaka yo ko ndokanga mambo ya lipeka solo bato bayo. Omoni biso Ata yo moko. kozala na camarade lokola nga eza kaka ba problème papa. Biso obota bana te kaka ba problème. Maintenant na nga na pango eloko moko. Ni saki oyo nde na amoni nango ya kitoko fort anniversaire ya momi na ngai. Te zwela ye. Kana azwa yango na nga na biso. Zwela ye papa. Yango naloba boye. Omoni mwasi so osali ba cadeau te. Yebaka libanda so ba proposer ye cadeau moya boya. Eza te. Azwa. Eloko na Et puis so bazwi kaka cadeau ya libanda. Jour moto ya libanda osenge nzoto moya boya. Apia. Ewa nde toboyani. Yo oyeba. Ah, so na yebi nde toboyani. Ekona da tala wana 50 dollars na. Naza na 50 dollars no. Yo nde na bule ndo na 50 dollars na nga. Oyo olinga ozwa ketch wana ekoka yo te. Ekokanga te natikaka wana nde soki nabulaki mpe namoni saki oyo ekosala ye bien yango wana na Oyo Ouais. saki ya pembe oyo. ya pembe oyo naoyizwa ye kaka na ye na ye asali Saki ya rouge oyo simbi. ata oyo ata oyo ye nde asala shonga nango mpona Oyo eza blé pembe. Ah, oyo eza chocolat pembe nde so na ye na ye So eza chocolat oyo eza couleur nini? nada eza noir blanc rouge omona ba Ou noir blanc rouge. eza trois couleurs otali Alors on respecte comme moi qui zenga au passage na banque de l'école te et mon au rouge. Au couleur nini? Te, yo oyebisanga kasi ya couleur nini nde yo omonela oyo? Vert citron. O vert citron, yo fo basokolo miso, oza na kindoki. Basukola miso ka aveugle bartimate. Eyebaka te moto batoto bandi oyo biso kosola be fo tobebana na bandi ku likambo ya saki. Nalobi boye, naya na ye nakobakiloka te longo bwa moke likolo plus ya nanti wana momi azwi saki na pe. Pas de problème, pas de problème. Yo mutu na ngai obi oyo. Oyo akopola ata oyo, ata oyo rouge, oyo. Oyo ya rouge. Oyo simbi oyo, omoni kolingi kimia te. Ya rouge, oyo ya rouge, c'est bon. So, donc ya bleu oyo nabombelo yango. Oyo simbi oyo bleu. Oseki nga ti omoni so nga alobi apo bisko nga mutu mabe. Ça va, nga aza na nga a. Te, bon, naya na ye tokobi ya bleu. Na ye lelo saki ya bleu obombeli ya bleu te nana. Donc nateka nyonso, me ya noir oyo na si ya noir, oyo noir te. Merci, nabombele ya noir, ya noir naya. Wakisengi eloko eya nango vert citron, me naokoso ya noir ondimi mpe moto amoni oka lox boye orke basili na kati baolia mayele, baobufe lesa basili na kati ya suki, baolia mayele nyonso. Tikaka mayele moke lokola agratana. Zoba zoba mobali yango, mobali avanda lingo kata na okovo na ye bakati ya mutunu. Bonjour madame. Bonjour maman. Nada, ma femme, tu la connais, non? Moi sinon nzei mama ya bino bo. Pardon? Nzei mama bino. Eh, papa. Ngada naza koza mama na yo. Boni boye. Bafi balingaka te balobaka baya mikolo. Nada, toyaki kosomba eloko, otalula tiko. Chérie, nasepeli na osepeli na oyo? Eh, o mwasi no esi natunaki pardon, obesaki bi oyo mama oyo mobali si bolobaki. Yango aliasa. Abala opena ele mwa mutu to a mutu nyame. Eh, koki mpe na tenue na chérie, je pense que Moi aussi, je ça bien parce que c'est joli. Et puis la couleur est jolie. Mais kobeta na LM. Ah, nada. Eza problème biso toli mambo saki olendela bafi na biso mpona Bao mpe na vie privée. Ah. Eh, mwasi so monene, vie privée eza te, nyonso emona. Kolanda maintenant sila na kaka na de prix. Eh, nga avancé. Avance comme ça. Nafandaka wana zela. Bon, ouais, hein. Nada na bien. Ozwa mwasi no na babar, outi ne ndako mobiaka ozelelo na coin. Mais on était en train de sortir, faudrait que bakamani mani la proposer que saki nene biso te. Oni moyokisa bato basoni boye. Yo nde obetana na petio. Wapi ça? Ser mare ana oh. Nayeba anda oteka babiju na zando. Ouais, atekaka tini. Anda obima mpe na mompona. Te, abima na mopona te, wana nde oconfondre ne mutu. Ebima na mopona te, nabi boye nada. Nde aza boye, donc na 50 no wana eza lokola avance opesi esa. Moi ndeti nga naka mutu na yo pire yo. Ntango wana nzoto adende ele. Nabi onje namona ye na vie picho. Na comprendre. Namona ye na vie picho. Ah, pas de problème, comme on est na vie. Nga nasola no mambo ya saki. Nayebi na 5 Nada, mibali. nayaki te mpona tala vi na ye en attendant yango ya PV. Nga nayaki mpona osala mambo ya saki. Yo dama apetiana na nzoto minene boye. E bino bagarso bomiyokelama yango, ozokonda kaka lokola kimbiolongo. Ntango mwasi osiso nzoto, loba alinga nzoto funene. Nayebi. Mwasi ya papi. Merci, nayebi. Nabi boye na So lelo aboti na ya wili. Ah, nzambe na nga, nayaki kofuta, nafuta oyo kasi nakende fe yango nanga naloba mpo nga nakende. Ah, nani mambo osala ti? Wa momino. Momi na ye pa beta nao. Nabi boye nde eza 50 dollar wana nga yo ma na na 50 dollar no. Oza 50 dollar, yo oza motu na nga nana. En réalité basaki nde eza boye, okozwa mpe ka moko na 50 dollar wana ntina longwe na nga. Eh, wana oboyi mombongo eloko nini oloba eloko ya 1000 nakopesa ngo na 50. Oh, eloko ya 1000 okozwa ngo na 50. Eh, chérie, nalingi nazwa su sac moko oyo eza 30, nabakisa moko esala. Te, nasisaka oyo wa mosusu oyo batiaka lobi. Papa, oyo 30 te. Papa bino aza a. Eh, mama. Oluka mwasi ya mayele abosana obenganga papa na ye te. So tata na oyo aboti yo atekaka a poni kobenganga papa na sa moi ya boye. So mobali na ngai leki oki babengi mwasi ne papa omi tokabwana. Mama, limbisanga papa. Ah. Eh, nabakisa moko. Bakisa ata 30, mobali nokanda oyeba so alala na parke akala mito ya lingwala. Zwa zwa basali papa saki moko nde eza boye, naoteka yango 1000 dollar nde oyo azwi nini? 1000 dollar. O 30. Obi. O 30. Oh, mwasi no kuta leki yo na mayele. Ah, Nga na tie saki 1000 dollars mais ye abiza 30 000 dollars. 30 000. Ye alobi yo obi combien? Ben ne, ne la suis pas ya sala neka ba blague boye. Et non ça ba jeter biloko oteka na ça ba jeter papa. O salle de jeu, to salle de gym. Mama. Oui, mama. Saki oyo ya ballon combien? O 1000 Lakisa dollars. mama lakisa. Lakisa no saki yango na. Eza ba pierre à or. Ba pierre à Oh 30. Saki oyo na tia yango 1000 dollars. Mi bato osakalaka na Papa, bato boye. eh, mama, eh. Tika osakalaka na bato oyo eza 1000 ti ata yo moko. Eza moto oyebani na eloko mosusu peut-être ekozala boye bosola te mama. Eh, biso 30 000 dollars. le le Naomi, oh oh kwa Naomi ah. Mama. Oyo koka Naomi. Naomi nde nani oyo batya na, na poudre poudre ya Naomi. Naomi Muzi mama bino mwasi na ngai. Mwasi no komoni Naomi Muzi. Ah. Alinga bolingana. Oh mutu 5 heures kome. Oh boy. Donc Naomi yango mpe na ntambo bango babenge Naomi mwasi no. Mama bino Naomi Muzi. Bafi ba mitema mabe eloko nini ozwa a vraiment. Oh mutu 5 heures. Nga linga na nga boye te. Ai boma. Tosala boye. Ndeko na nga. Ndeko na ngai. Yo ma mutu, wa mutu te nga teta. Eh, Papa, zwa kaka moko. yo sara. Na ye Tika ye asama na etali. Oh boy mama nga bino. Pona na yo papa pona. Naomona papa, naomona kubolole moleki na mayele. Oma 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 le. Te na binde na otala obima lokola kizengi mo mais oleki na mayele. Ta luka ikomo. Ta mobala Naomi hein, ahonore mwasi. Obi Naomi nani? Naomi Muzi. Naomi Muzi kana. Eh, Luka makola bango mibale luka ngo. Nazwe de perle. Oyo ya mibale ah. Papa otuna question bete, omona mibale mo otuna ya mibale. Voilà. Obi, Mibale boye yango tie 8000. ah, on a tia 8000 dollars, on a tia 5000 dollars. Yo, nini? Yo, yo, ah, ndoki ya mwana. Likambo to wana yango alobi saki o 30 000 dollars. Te ya bino kutu ekoka yango nga na na bia. Oh boye kolmene. Papa, na bien na te so bazwa bazwa matoi batie na sa mapeka na bi boye. Oyo na tiango 8000 dollars puis omoni yango wana. Ah yo komi 8000 Kasi francs. dollar na suka. Nabi boye. Pesanga 50 dollars na natemisi mwasi na ngai nakende kasi. Na ndeni yo Mais kotia na azwi saki na 50 dollars oyo Papa, na bien. Saki oza 50 dollars te eza. Na na niongo na 50 dollars papa. te bebe eko tosona te. Na na niongo na 50 dollars. Nde ye alobi azwa saki ya 1000 dollars na 50 dollars. Wa saki ya Ah, 1000 saki ya dollars. 1000 dollars. Yango ndeko na wa saki ya 1000 dollars. Ya ba ballon na fungoli ya ballon. Ndoki, ndoki. Na ndini. Eloko ya Yo ballon. eloko obalone obalone oyo ota mide osoma balo Papa na bien. Eloko ya ballon. Yo encore oya joueur te oya kuluna. Moyen ba valeur ya ballon eza. yonga kulu yonga alinga nanga boye te Oya kuluna to moyibi. Yaya, omoni ye ye atekaka cher biloko nde ezalaka cher ye boyebi yango te papa obika aloba 8000 dollars Saki o 1000 dollars, saki o 1000 dollars. atekaka Tufa koko na hotel enzuluka nyama. nafundi yo deja ye atekaka Naona boye ba voiture tikala saki na so 50 dollars tikele. otika na bino yo atekaka boye Mama, mama, na ndenge mabe te nalobi eh. Moto apesa bino conseil bosomba te te eloko alati na makolo. Est-ce que l'État non ayebi ke yo teka biloko cher? Ati nyoko. Accès de marchandises. Oui. bakanga ye vraiment kende Bino boza Accès de banani? marchandises. Hein? Boza banani? Au bureau de. Ah, oh bureau 1 oh. Yo moi bureau d'un coup de boye. Ah. aza biro de Oba bureau 1. mibale biro e biro e mibale baya biro Manyama kule bataka kule bataka kule bataka kule Ah baba. Ah baba. Komi déjà place yango ya commandant. Ah, Accès de marchandises. Papa na bien. Papa, ya on swahili yango manianga kule mataka kule. Oza mwana kule matope. Nyonso kaka kule kule kule. Mais mama to tokangi yo. Commandant azali mwasi mobali po tomona Bino nde awa. boza ba pardon mokonzi. Pardon. abafansi ebele Biso biso na ndeko na nga oyo toyaki kopona. tenga na yo Papa te ndeko na ngai na mwasi. okotela na na yo. yo Oh si na kendo. oyo bikotela Pardon papa na solo ba. Moni siko. Monsieur, attention. ndoko wana kuna Mokonzi na nga. mokonzi moto oyeli ye bakanga ye mutu oyi Anniversaire ya mwasi na nga ezalaki lelo. Ye aza na niongo na nga 50 dollars. Na ye epa na ye nayebi so oza na niongo na nga 50. Nazwa kaka saki na ye na mwasi aponi ne saki apo tosali nini tosilani so ezala cher loba nabakisa te lo mwa moke papa nanga na ye mwasi nanga aponi saki oyo boomona oyo natuni ye saki combien ayebisa nga saki oyo 1000 dollars atosola nga mpe naloba mokonzi nga mpe naloba zela yaka mokonzi yaka eloni okoloba ya motuya mokonzi boboma moto bozwa oyo ekoka bino bozwa oyo ebo bino bwana age mokonzi ata tokolo bino oyaloko ya simbele kote likolo awa yo mpe mokonzi solution ezaka moko bokende na ye toye kokanga yo excès de prix biloko mpe totyekama te pande neti oyo mpo na bino nabomi moto yo pia oyo 700 dollar oyo 700 dollar leta bazala combien lokola mwana 6 ans oyo peti nanga yo manke kati to opetaka oyo kwa mwana 6 ans kamunoko noko bamakolo oka yango osalela yango azala niongo na nga papa mokonzi mokonzi kokanga ye nakobeta mbata mokonzi oyo osakana na ngai mokonzi bengela baya na bino mokonzi benga baya na bino nakobeta nakobambola oyebi ete bomeka ye kulu na mokonzi soki arespecte yo te bengela ya na bino mokonzi pepe wa nzete kombo mo bamate bino tenekakangi ala longwa aloba bien te aloba bien te yo ta ya ya sunga bango.